Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo. Bonjour, bonsoir, chers internautes, partout où vous êtes en train de suivre cette émission de Mati Kasongo en featuring avec Essentiel, napesi bino nyonso mbote partout boza. Lelo, nous sommes ici na 7 James Halls, chez Koffi Olomide. Tosola na bamusicien, tosola par rapport à U Arena, oyo aloba Ayuna U Arena. Tosola yango, tosola bapréparation maki ezala ndenge nini, quelques deux ou trois questions, mais importance ya lelo vraiment eza mingimingi tobase na préparation, na stratégie ya U Arena ezala ndenge nini quoi, parce que tomona déjà bébé G3 azali na Poto ici na Kinshasa après confinement, aza na biso étudiora wana eza mabanga te, nazotanga bato quand même oyo eza bakangamaki, mais tokosola na bino sans plus tarder. Avant napesa bango te, je dis bonsoir à Massi, bonsoir. Bonsoir Mati Kasongo, bonsoir à tout le monde qui nous suit dans ces moments na Mati Kasongo TV, hein, et puis chez l'Essentiel TV. En tout cas, nous disons makasi, c'est bien bien mon frère, la servante de la passe Espérance au Cap. Lelo vraiment toza en featuring na vie nanga face aux musiciens du Quartier latin. Voilà. Voilà, merci. Big dédicace à la scène qu'on appelle Bébé Kimberly 18 cylindres. Bébé Kimberly 18 cylindres, je te salue là où tu es, sans oublier Laetitia Kouya, la et puis bonne arrivée aujourd'hui à Kinshasa, Bijou, Afou, Amateso, déjà Zanikolo, à 16h déjà Zokita, Kim, on a Mary Mbaté, puis tu peux sauter en Norvège. Et je dirais bonsoir à nos artistes congolais. Bonsoir Mathi. Ça va? Oui, ça va. Ça va, bébé, je crois. Ça va, tout le monde, vous allez bien? Je suis très heureuse, hein, vous allez Si, si, moto na ngai sepelisanga eloko moko wana, bapusela mwa micro kaka kotoza po son vraiment ekota bien, eloko moko mpo na se maîtriser nano. Vraiment, surtout que toyembi bachroniqueur te, hein, toyembi bamusicien, babengango bien niveau ya babiso vraiment. Mama yeye, mame, mama yeye, kilosengisa, mama yeye, ekilosengisa ezalaka te. Ale Saint Pierre. Anga mama nga bakolelanga. Merci, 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 merci. Préparation eza ndeni? Tobandi nano na yo, bato baotala sikoyo. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure où vous nous suivez. Donc, préparation, il a vraiment makasi. Déjà, bato baomona, les grands mopa okotaza, akangai maboko te. C'est-à-dire ndenge aosala kuna, ndenge mpe awa ezosalama. Donc, bien que na absence na ye, mais on est là quoi. Mais Koffi Olomide finalement alingi amener bato wapi? Parce que so tolandeli idéologie ya basale, so tobi tolonga batabula ye, banani baleka déjà na basale mo boye, Koffi Olomide aza toujours le premier nde aloba suivez le guide, oyo alakisaka toujours basale. Toye so na una onga alobaka U Arena. Paris La Défense. Ah ouais. Eza stade bato babetaka bale, mpo tomoni eza place ya rugby to ya Yango baconfigure yango selon spectacle oyo ezosenga. So esengi komba ya catch, batia yango. So esengi yo salle spectacle, batie. So esengi mpe bale, bato babeti. Donc voilà, bongo. Contrat na ye nde nini? Koffi Olomide aforcé par rapport ka Fally mwa Bercy alongola lokola azalaki déjà na étape ya ba Wera, JB, bapapa oyo ba Bercy. Yango ezalaki abanda kopese ntango amoni ka mwana na ye abeti, abi non, il faut akende sunu eloko mosusu. Non, eza bongo te, Mati. Bato baotala bayebi, après plus de 10 ans, tokoloba quand même quadra aza quadra. Vous comprenez? Donc après 10 ans Fallaki asepelisa bato, c'est-à-dire na Quadra Koraman ndenge azali, fallait po asepelisa bato, esengaki eloko moko monene. Ozo comprendre? Parce que jour wana biso tokobenga yango eza fête ya baafricain nyonso, puis ya bato tu baza na bacoin nyonso ya monde. Donc fallait quand même salle moko boye oyo eza vraiment na grandeur mpe na nkombo na ye, c'est-à-dire na rang ya Quadra Koraman, parce que asala dia abeta baBercy. Fallaki, c'est-à-dire so ezalaka U Arena te, je crois nge ezala Stade de France, parce que abandaka koloba yango. Donc voilà, yango wana. Donc bato bamoni. Stade de France tobiki ezali na rêve. Bon, eza rêve ka borêver, mais ça En fait, mpo nalobaka bongo te, c'est-à-dire U Arena, parce que après 10 ans Quadra faka asepelisa bato na stade moko, na eloko moko ya salle moko ya monene. Yango omoni, c'est-à-dire on a fait le choix, voilà, le choix de U Arena, voilà. Vous êtes sûr? Si. Il y a 42 000 personnes. Ye moko aloba ngo, c'est vrai, eza monene. Souci na biso, tosuwe na biso ezaki. Ouais, mais les choses évoluent, Matika Songo. Donc nakoyeba ndenge nini bato baya jour wana, bakosepela. Ye moko aloba ngo, c'est-à-dire souci eza soki amoni ayaki ata ba 38 000 to ba 31 000, c'est-à-dire ezala déjà plaisir monene. C'est-à-dire aza na alo, non, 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 eza toka nombre te. Souci na ye eza ke bato bazala jour wana, c'est-à-dire ata soki ezalaka 42 000 places, personne te, mais ne fût-ce que ata 38 000 moko boye, ezala déjà bientôt obeta musique. Donc voilà quoi. Bébé J3, je te donne la parole. Voilà, Bébé J3, U Arena, les concerts de sa vie, des mots, le grand mot azoloba. Si ça arrivait aujourd'hui que bino bokei te, par exemple, parce qu'on a eu à voir lelo Mopao asangisi ba Suzuki, tomonaki mpe abengisaki Ngwanzuru Limayemba, bayeba banda déjà osala barépétition. Quand teni mpe mama mboka ngo nde ezokende, soki arrivé que bokei te, que bao baza kuna, groupe ya accompagnement baaccompagner, je ne sais pas, eko affaiblir bino, bokolongwa ou bokotikala kaka? So tokei te, totikali na biso, c'est pas grave. Peut-être na ndenge ya vision na ye, amonaki ke peut-être biso tokozala te wana, eza selon idée na ye. Je sais pas si je peux compléter la question. Au fait, tu vois, ntango biso tolongwaka bandako, toyaka na baorchestre, objectif ezalaka kaka te mpo tokenda poto. Kutu so otuni bato ebele oyo basali baartiste, oyo bazali souci, un artiste, un musicien, un chanteur ou un musicien. Ye kanda ozoloba mpe wana, yeba komikosi te, image kuta yeba komikosi te, oyebi ke mpo toyeba bamisu mpe baya lokola bino bakenda mpe. Vas-y. Tant tolongwaka bandako, en vrai naloba no, c'est-à-dire c'est que moi-même oyo, c'est-à-dire nga mona, en fait tolongwa bandako, c'est-à-dire souci elaka kutu nayemba na Quadra Koraman. Totiaka na motu na so teke na ye orchestre mpona voyage, non, totiaka bongo te. Bulu na biso yaka toye orchestre mpona yemba, c'est-à-dire souci ya liboso yaka nayemba to nabeta. Je sais pas si mes amis vont me contredire. Donc souci elaka kutu na poto te. Poto, c'est vrai, to voyage eyaka peut-être mpona mosala na ce que tu donnes, comprends, c'est-à-dire performance ou peut-être ndenge mo boye baconsidérer na orchestre. C'est-à-dire je pense pas ke nga na ozala na liste ya bato wana. Bon, Nzambe kaka Nzambe, voilà. Ve na nga aso Ferrari akenda mpe azonga ye yo na na ye, c'est-à-dire sort na ye eza nini, il est très bien. Matina complété, c'est-à-dire bato baotala oyo eza TV. Nga je crois ke na ozala na liste ya bato wana te balongwaka mpo atikali. Donc voilà quoi. Mati, nayebi te. Mati, nayebi te. Nayebi te, Mati, makambo oyo ozoloba. Omoni, exemple eza nga moko. No, d'abord ngai ntango naka Quartier Latin, nde moko alindala alobi na visaki liboso poto te. Comprendre, bafani na nga bolanda nga, bafani na Quartier Latin bolanda Aso Ferrari, na visaka poto liboso te. Te, ozalaka te, Mati, ozalaka te, Mati. Tika discussion, ozalaki te, ozalaka te. Oyoki lisolo siko, tika ngai naloba, tika ngai naloba. Naka ndenge nini beta lisolo? Bon, voilà, ngai nayaka Quartier Latin nanu mpona poto te. Bon, lokola Mati ayebi, Mati ayebi ke combien de voyage ya poto ngai natikala nalongwaka te. Mpo comprendre ke non, nayaka Quartier Latin mpo na poto te. Mpo so ozalaka poto, ngai nazwa visa na passeport nanga, visa ya Schengen. Tozwaka na ambassade ya Suède, nakenda, bakenda poto, ngai natikala, mais visa na ngai na passeport ezali ya Schengen. Wana ngai nayebi te. Ntango mosusu ngonga na ngai ekokaki nanu te nakende poto. Ozo comprendre? Yango natikalaki na ngai. Eza nanu ndenge mabe te, nalongwaki mpe te. Ntango ngai mpe nayokende poto, toyaki na bamasa mosusu tondo beta na bango, batikalaki tondo repete awa na Saint James awa. Ntango tobabenga yango nanu 5 sur 5. Tondo repete na bango awa, ngai nakei, bango batikalaki. Balongwaki mpe te. Touti poto toye tokuti bango. Nake lisusu tozongi tokuti bango. Nake lisusu tozongi tokuti bango, baza kaka na Otikala te pwani? Bongo nakotaka orchestre mpona ke poto natikala. So ezali kotikala, faut ba famille na ngai. Olongwaka quartier latin kasi pwani? So okosi na oloba le pourquoi olongwaki quartier latin te, yo loba nanu. Oyebi bien ke nayebi yango. Loba kasi. Te, nazo poser yo question, olongwaka pwani? Na poser yo question. Nalongwaka na ngai nazonga te. Ah, ba musicien. Toloba ezalaki ka ba rumeur. Napesa Velwambo raison. To Velwambo asakufa na ye. Velwambo oui, napesaki raison. Na émission mo Velwambo aloba na musique te, eza ba eza vidéo. Eza image. Abi kovanda na musicien eza kovanda na ndoki. Bo kovanda mwasi kovanda na. Kovanda na ekela Nzambe apesa. Merci beaucoup. Napesi yo merci Matika Songo. Disons bato ba comprendre, ce sont mes amis. Donc tobeta masolo nde tosola libanda. Donc na tenir bango rigueur te. Tozosola. Ba Koffiette bato balingaka Koffi Olomide, la bonne musique ya quartier latin. Bokozala dessus te, makambo ya malamu ezali. Et puis tango nazoloba avec assurance, avec plaisir na joie. Donc tika naseka po na esengo. Nazwa question na ye kaka oyo apozaki wana na eza mpe mwa idée moko ezali ngai na reformule yango sikoyo na ndenge na nga. Pesa bébé J3. Bébé J3 ça voix nini? Deuxième voix. Deuxième voix. Ok. Avant na poser question wana. Mutu na nga obeta eloko moko, bino mbale bobeta eloko moko ezala ya quartier latin te. Donc ezala ya quartier latin te te te. Bébé J3 koyemba pe eloko ya quartier latin te. Donc koyemba te eloko ya quartier latin moko, tsombi eloko kaka quartier latin totiki. Donc salanga eloko moko ya libanda ya mouvement libanda. Mouvement libanda. Te aso c'est eza eza te akosa pe ya ye moko ye nayebi le pourquoi na poser question. Ouais. Umela na yo na douche ata journée mobima, jamais okokoma na propreté ya une semaine. Zefi moya aza oxygène ba nettoyaka te na motema na nga to entouffe. Mbisi asepelaka na malili me na se ebale eno malili ya Bébé J3 naye sikoyo te, félicitations, tu as bien chanté, sincèrement oyembi vraiment tokos. Sikoyo naye question na ngai ezalaki boye: Koffi Olomide atiki bino na Kine, ake poto na quartier latin oyo azo rassembler kuna déjà ba deuxiémiste baebele. Voilà. Ba Willy Bula, Suzuki pasaka yango mpe, mais ermo pasaka boye. Nga na opose ba question na ngai. Napesi yo voix Willy Bula te. Yo rencontre nga Mati. Te, naza musicien te, eza ngai nazoloba kaka. Loko oyebaki te, nayebisi yo soki naboyi nalobi kaka bongo. Asaka première voix nazwi kaka kasi. Mais ba deuxiémiste baza ebele. Obanga te, bo yo obanga no te déjà poza no mona poto. Kenda kenda no. Mais rêve zela zela na silisa question na ngai. Zela na silisa question na ngai. Rêve na yo eza pe na liste ya quartier latin to na palmarès ya quartier latin un jour donc baotangaka basalo lelo bamisien mosusu batiela batiaka monoko babeta na compte ya quartier latin, yo mpo ozala moza te, batie bato mo baremplace bino parce que nandimi te ke Koffi akomema 4 deuxiémistes déjà na rythme na biso ya Congo. Jamais tomonaka 3 ténoristes toni batandama 10 to 6, ezalaka te. Yaka mwa mosusu deux deuxième mwa boye na moto asala kundu na biloko wana, tu n'as pas peur de ça? La question nolobaki tout à l'heure que nga na mwana poto kimona nga na poto ekipa te, parce que une fois que nalongaka poto mpona kosala mosala na Kine, ça veut dire que nakomi sikoyo mwana Kine. Donc ba norme nyonso tout oyo esalamaka na Kine esalamaka Kine. Ekoki voyage mosusu batiki nga ya pays d'Afrique, tout comme mpe voyage mosusu bakotika ndeko na nga nga bamemi nga. Donc côté wana kutu eza ya norme ya orchestre nde efonctionnaka. Sikoyo biso toyembaka net na ba concert, tokoyemba 8 chanteurs. Tokoyemba 6 chanteurs, tout comme mpe tokoyemba mpe 4 chanteurs. Alors bon, so nakutani mabe mpe eza te, aza mpe kaka chanteur ya Quartier Latin. Donc du coup, ngai nayebi ke ntango nakokende kuna, soki prese akomona ke nakozala utile mpo na ye na travail na ye, nakoyembaka nde nayembaka, nakosala bachœur nde nasalaka bachœur. Et puis ye moto akoyebisanga soki bavieux na nga baza neti tant toyembaka na TV5, nakutana bango. Nga kuna nasala, je me suis mis vraiment mis petit, mais bango bazosaka ke te, oh, yo ozala misi ya Kini, oh, petit. Donc batianga à l'aise moko boye. Oyo nga mona yebisa bayaki, ah, bavieux wana, nga na bulaki msu bamema na ndenge ke ah, petit, yo ozala nanu, mais batianga à l'aise en tant que petit na bango. Et puis bazali na souci ke petit na bango, bamoni mpe que le travail, ça va. Donc par rapport à ça, mais nde nayebisi yo, eza volonté ya ye moko ko l'orchestre, ye moto akosala liste définitive, baoyo bakovoyage na baoyo bakotikala. Si je fais partie na baoyo bakotikala, peut-être eza idée na ye, na pensée na ye, mais moi je vais me battre na l'accès travail na nga mpo amona ke non, ah, il est indispensable que bébé G3 atikala. Toyebi bato mosusu bakenda Poto, amisombeli billet na ye moko. Banini, tomonango mpa bagere mao. Atie mpenza bevie. Nanga moko. Glisse nga na mpo bamonaka ngo te, système atindika tia kala. Bon, yo ekomelo te. Ke nga nasomi billet nga mo. Bon, nga mpe na ndenge mabe te. Depuis naza na Quartier Latin, net bavoyage na nga privé, oyo ezalaka privé ke nga moko, il faut nakilo mo privé, nayebi ke grand prêtre Quadra apportaka nga un grand plus. Oyo eza orchestre, batie na liste, ovoyage, ovoyage, yo osomba billet te mpo okende Zambie, olanda orchestre na Zambie. Nasalongo kaka une fois te na kati yo te, mama, na kati no explique. Nasalongo kaka une fois e arrivaka ke non, naza na Poto, mais nabimi na liste ya bato bakokende Rwanda. Sikoyo na calcule ke ah, soki nalobi nazonga Kinshasa, nakokuta bango te, bamikendela déjà. Nga mo nasenga permission: ah boss, est ce que c'est possible na contre bino na Rwanda? Arépondaka: oh, yo moto osomba billet, nabi nakose débrouiller, nalanda bino, parce que otiaki nga déjà na liste. Mpo nalakisa oke j'ai l'amour à travail nanga. Ti ndenge na ya wana, bayaya tu bakamwa, babi: oh, mais ozali na liste ya Kini, ndenge osere? Non, donc nazali na liste, il fallait naya. Et puis nazonga mpe na orchestre, tozonga Kinshasa. Donc pour te dire que, à vrai dire, eza concert oyo biso tu totiela yango motema, mais grand prêtre Quadra mpe côté na ye, place aza, ayebi mpe souci ya bapeti na ye, parce que quand même tovandi pendant 10 ans, eza na bato bavandi net. Grand prêtre aso 18 ans, Izumbak 6 ans, 5 Cowboy 6 ans, nga 5 ans. Né par... Oui, voilà. Zela, naina poser que, pardon chérie. Question moko. Osanta ndeni na pona na kozala leader, na kozala mongamba motu? Na kozala leader yo moko, mais na kozala mongamba motu, soda molongo. Osanta ndeni? Bon, nga mpena na Quartier Latin, naza poulain ya grand prêtre Quadra. Et puis lelo nazala na plaisir nango, parce que peut-être nayebi na question lingo revenir nga nde nazosala makambo na nga moko ntan nazali na Poto, mais depuis nakoma awa, namonaki nakoma komultiplier sus. Pardon? Futanga mpe te. Ozwanga temps ebele na vie, mofutanga te. Bon, peut-être na eu arena yo mpo ozala liste, okenda biso. En tout cas, yo arena, on vient là-bas. Boyende, boyende futi. Boyende futi. Merci. Opesi 6 ans na Quartier Latin. C'est trop, hein? Ouais, bachœur ebele, toyini bachœur ebele. C'est nayembi na vocal, mais vocal. Ouais, nayemba vocal mona changement de mentalité. Chavuka mona. Nzambe, Nzambe, tala ya musique Congo, sunga Quadra Koramane. Bazwaka mo parti wana. Nakomi bamwana vocal wana 6 ans lelo oyo. Bon, disons omona yango boye, mopao ngai mwa makambo ebele. Mopao osala 6 ans mpe moto aye 2 jours, akei moto ya 6 ans. Makambo yango esi na Quartier Latin, otika bato na aéroport Njili, esila. Yo oyebi makambo na oloba, ye mpe ayebi. Botie bamanete aso. Botie bamanete boye mpo bato bamona miso na bino te, mpo bamona ke bayeba ke bozokosa te. Mais les gens qui nous suivent, en tout cas eza histoire oyo ezala marqué na République démocratique du Congo ya liboso, et puis na monde entier. Donc je pense que plutôt je dirais merci à Koffi Olomide et puis merci aussi à Fabregas Maestro, parce que le 13 mars ye mpe aza na double salle mixte, si je me trompe pas, c'est ça. En tout cas, bandoko na biso bacombattant, et puis merci na président Fatshi pour namoni bacombattant tout bazwi boulot, bazwi boulot na Kini. Donc babosani ke bazwi bacombattant, donc boulot ekomi na Kini kitoko comme ma sœur. Voilà, la question ici non posée, ça pour na Asso. Asso, Nolingo, ça vraiment sincère avec biso, hein, et face à caméra, il y a Matika Songo TV et puis il y a chez l'essentiel. Il y a Biso Biso, non, dites-nous d'abord, tu as fait combien de années dans le quartier latin? Toloba yango tout à l'heure et puis nalobi et puis bacollègue na ngai babande soki koloba 18 ans. Ah, âge mona mwana na ngai ntango nakoti ya botami avant Cindy Le Cœur. Voilà. Dites-nous, voix ya Cindy Le Cœur et apporter dans le quartier latin. Parce qu'il y a eu des gens bah, que non, il y a eu déstabilisé la structure à quartier latin. Et peut-être que Non, mais oui, il y a vu na yo, asso, tant que doyen, il y a biso voix ya Cindy apporter dans le quartier latin. Omoni na biso wana, deya na biso wana, collègue na biso wana apporta quelque chose ya monene na mouvement, voix féminine na ye. Donc eporte eloko ebele na mouvement, porta makambo ebele, mpo omoni eza na banzembo mosusu ezalaka ezobeta. Biso toyembaka banzembo mosusu, bacollègue nango bazala, tosali mpe bakere na banzembo wana. Mais le boss, ntango avandaka, atali chœur, voix féminine ekota. Ntango batie voix féminine ekoti, ata 3, ye moko adouble 3 voix, atriple. Ntango ebima na obile boyembaki, osanti ke makambo nde yango wana, mpo Koffi Olomide ayebi musique makasi. Ya mosusu nde Cindy akoyemba mpe avandi, ata te voix féminine awa te, bango na otiana voix, bavoix mibale ebimi na makambo, c'est ça. Bameme voix na yo osala yango na concert, yo osali yango, bamoni nde tosala yango bien en plein concert, esili asali yango. Na comprendre tolobi. Nabi bameme voix wana ozoloba wana, boyemba yango déjà na studio. Exemple, aso bakotaki, bobimisi disque, boyembi déjà, ekomi na ndula esiko aso même vocal na yo ozosala na concert mo boye lokwa. Exemple, awa yo osali concert na yo, osali vocal na yo, après Cindy mpe abimi susu, aniati susu vocal na yo moka mozaka sur place poani. Eza normal, parce que ezali vocal na ngai, eza ngam nasali yango. Mais ntango ye na quartier te, ekomi vocal ya quartier latin, vocal ya lindala na ngai mpe na koyemba yango vocal na ngai. Nayebi, omoni jour moto aka na prise na studio, ayebisa chanteur na biso, moto aka na ye JR 33, ayebisi oyebi ye, abi awa nayebi fe nanga Ferrari, ayebisi nga pecho abetaka vocal na wana alongi ntima nga. C'est prise, c'est normal. Oh, ayembaka na yo nga, oui prise akoyembaka nango, nga nayembaka nango. Ok, c'est bon, eza vocal ya quartier latin. Nga na koyemba mpe vocal ya Matika Songo so mpe banda koyemba oyo oyebi oyemba te, voix mabe moko impossible. Eh, Matika Songo, Monika Falanga liata basalama ebele, place ozali mwasi moko aza trop doux. Donc Julie Kitima Feza, basalama ebele. Na bandeko botala biso sikoyo, pesa ye micro. Oza loko, c'est comme si oza timide. Fona oyebi nga va te, rien. Ah, akoma baba siko nde eza boye na ndenge akuzu bokataka caméra, olekai déjà basecteur mwa price jo wana azosala basystème mpona yo arena. Eh? Ah, bato baotala biso te, eza entre nous, baoyoka te. Oyo basimbela bino lititi wana. Bajo wana. Oyo pene eza soko mpemena lequadre, lequadre mono ngenga kaka. Oyo batuna. Attention. Excuse kala te ma o président tuna vraiment bi oh nga mutu na ye na Bercy o te président yo mutu vraiment ngai o te nga na memaki yo te quoi. Donc nasi oseka nini? Nasi boyebi makambo, boyebi masolo wana. Donc nde eza na physiquement, moralement, préparation kitoko po ekómaka bovai na aso wana, mais voix ezobima te. Bébé J3, voix ezobima te, ozo comprendre te, ezobima te. Pourquoi? Mobanda oyemba bien. Ah, orépondre na obanga nini? Merci beaucoup. On va savourer maintenant la musique de Koffi Olomide. Oyo bato ba bazonga vraiment na osenga tozonga na moi. Hein, Lindalala, tozonga na mwa ba ba kuku, ba bambi, tozonga na ba aspirine. Toya vraiment lelo te. Donc to bo bato wana ba hein, bato baotala biso wana so bazwa lisusu mwa elengi wana lisusu quoi. Freddy Matete. Nabotamaki mokolo nakutanaki na yo mwina nzela jamai kokoka nano ya yo bote ya koseku na nga ngai moto motema ezoka Tokomi ata ba chauffeur ya bambilase balali ata na paradiso ya kokomisa Pierre alali foto na maboko nakomi koyengayenga patu ozali wapi kulakake na chikali jour yango ezalaki onoka Nazalaki oluka nabangaki nanga kopola te singa lindanda popoli po jour yango ekatanaki. Marie Ndalamba, Vicky Bokul. Na motema mpe na nzoto tikotikaka ye isole tikotikaka ye elwanye akoya okoma chien méchant koswakosa moto tuna nzela ye mamaroki ya motema aye eye tala na mbangu basala bandoki bawela ya biso se malembe eye tala na mbangu bakima bandoki bawela biso se doucement aye ya ngai no mwana mama bolingo a tout le temps bolingo a verité e ya no mwana mama bolingo a chaque temps amour ya libela e we ata nakomi avion wapi nakokende yo nde aéroport e atako nakomi ndeke mpo na pimbwa likolo zala yanga mapapo malembe e ya biso se malembe doucement ya biso se doucement matika songo ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya biso mibale ata balobi baloba ata bafingi bafinga bolingo na ngai ekonda na ekuke ye na kati ya motema ya mwana mama ata balobi balobaka e ata bafingi gilit ata batongi monika falanga aye mwana mama mpo na ngai ye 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 mwana mama mpo na ngai. Je pense que c'est ici Laetitia Kouya et c'est ici Esther Malonda, la mère des opprimés, sans oublier bébé Kimberly, 18 cylindres là. Aïe. Mabe Koti. Nabi que place bato bazar. Bon sentir mais question moko. Comment c'est possible quartier latin et gardaka couleur ya cœur depuis banda ti lelo? Wana eza secret ya Quadra Koraman. C'est comme si bosara donc eyebanaka te azosa première azosa deuxième osa do bino nyonso bozaka boye. Eza ba technique oyo oyo ye moko Quadra Koraman moto apesaka yango moto aba te awa yo na ye na ye fo boye yo na ye na ye kuna yango bokaka couleur wana depuis quartier latin banda donc eza secret ya mosala c'est-à-dire kolinga mosala na ye donc voilà quoi. Ok. Qui représente Koffi Olomide pour Nabino? De moi, d'abord Koffi, pour moi, c'est mon papa. Voilà. Mpo na nga Koffi Olomide c'est mon boss c'est mon patron. Voilà yango na nga c'est pour moi c'est mon papa c'est mon tout quoi. Ouais mpo na nga na père père hein. Bon mpo na nga aza père hein. Ya so hein. Ah bon? Ah ya so quoi abia patron na ye. Ok. Ah, te ezo ezo ya micro ezo tambola ezo tambola pas merveille et puis tambola comme ça. Euh merveille mpo na yo. Mpo na nga c'est un c'était papa un père au commencement un père patron donc voilà. Si ça boye. Ah ok d'accord po tozongela merveille ok d'accord. Ah. Ok merci. Donc euh, Koffi Olomide mpo na nga c'est un papa et puis c'est un moko ya ba minerais ya Congo c'est-à-dire moko ya ba richesse ya Congo tant totanga ba richesse ya Congo faut otanga Koffi Olomide po oyo asali mpo na mboka oyo nayebi te soki toko nayebi te quoi ah, donc voilà. Ouais, pour moi, euh, Koffi Olomide, c'est un papa, c'est un papa pour moi et puis mon boss, mon patron, donc voilà. T'es jo, jo, Joël. Ah, ah, ok. Christian Nzenze ntango bakomi alongwe Viva la Musica aye quartier latin. Oyebi ti? Aye quartier latin par programme yaka voyage eza concert Bercy eh? États-Unis. Donc akitaka na aéroport. Donc ti lelo abeta ndule te amonana donc ya suka bamonaka nde bavandaka na avion. Na ndenge akitaki aleki yo sikoyo avant naloba kombo na nalobi déjà Christian Nzenze. Bon là, bon là au moins euh, ça dépend d'abord un de, de la famille d'où la personne vient. Tu vois Là, ça dépend d'abord de l'éducation et de la famille d'où la personne vient. Donc voilà. Moi, mon père d'abord, c'est... Bon, là, c'est... Ce n'est pas à dire ça, donc voilà. Ok, merci. Donc, euh, Passe aux caméras ya chez l'essentiel et puis ya Matika Songo. Nini okoyesa mopao oyo ntango mosusu okokaka te souci ou encore euh, eloko moko bozala nango oyebisa ngo mopao mokokaka te lelo grâce à bacaméra na biso mibale oyo eza liboso oyo okoyebisa mopao conseil ou encore souci moko ozala nango eloko moko ederangeaka yo oyo okoloba na mopao. Bon en fait euh, nga vraiment nakozala na concert opesa le grand mopao te. Pourquoi? Parce que pour moi comme j'avais dit c'est un père tout d'abord mais eloko moko nakoki koloba kaka lokola eza ma souci te il est trop amour exactement comme Dieu aza na bolingo na niveau moko ozwa ata idee te donc euh, vraiment so nayebi nayebisa adimine mwa bolingo na bimi ndoki yango nazangi ko eloko Permettre nga bino misato bino 4 bokolongola manette. Ok, aso. Omoni makambo olobi wana te kozongisa na yo te te nalingi nalingi kamera emona miso na bino mpo makambo mm. boloba nakoka lumière te yango c'est pour cela naza boye nobeta na quartier latin mbongo na bakenda na hôpital te ba teste c'est nga mona kenda hôpital so docteur ayebisanga devant lumière fo nazalaka na lunette de yo lala molili nalala molili nga lala na lumière te Ah, Même ata soki na merde. Veut dire makambo ozomona te mais ezosala. Azofera. Merci beaucoup toyoka. Ouais, uh, bolata. Mais sincèrement la question oyo a posé wana nalingaka mwa vérité. Musicien soki aza epa mutu azalaka toujours amonaka mutu wana bien. Mais soki alongwe nde mutu wana akomaka mabe. Mabe nde nde ebimaka. Mais pourquoi ntango bozalaka wana mpe oboti mpe courage tomona mpe musique ya kala mpe ezalaka bacourage bayaki basali mpe boye bajino Gino Caporeji toyebi le pourquoi alongwa alobaka mpe vérité yango bako vérité ekoka bato mosusu te balongoli ye basai meme bato mo ebele mais vérité wana mpe ya koloba olie bomurmuraka bino na bino parce que ezalaka nango bokosa te mpo baleader baya mpe bato bazala mpe na besoin bato mpe mwa rumba mpe bien que ça papa mais papa père moko et puis nde bino nyonso bobika aza papa cela veut dire que soki ngai mwana ngai naboti aoya oyebisa ngai eloko en tout cas euh, Automatiquement faut nasalela ye po aza Voilà, surtout soki eza ya malamu. Nayebi ke bapoza mutu question te mais est ce que nako poser question? Bon bon nako poser question soki ozala na idee wana okozongisela nga. Je pense que oza na bana, obota bana, oza parent. Omoni mwana na yo soki asali mabe to te mwana na yo soki a eh soki asali asali mabe je pense pas que otema na balabala osala mwana na nga na ndako asalaka mabe te okobomba mwana na yo. Biso pe problème soki papa aza mabe tokoleka na TV te toloba ke papa na biso aza mabe tokobomba ngo. Sikoyo eloko ya boye eyebanaka kaka soki moto aboti mwana. Neti nga bebe Jarel jamais nako yebisa mais mwana nga azalaka turbulent nalobi yango na TV mais normalement nako loba yango te voilà mais nako loba yango na TV te que mwana nga aza turbulent c'est pas bon mais na mona bi ah mwana nga eh azalaka mwa turbulent mais ye pe akoloba ke ah mon papa eh mosusu asala likambo boye akoloba yango eh mosusu na libanda te mais akoyeba mosusu papa pourquoi tu fais ça donc biso peut-être Biso awa oyoka kaka toloba kaka molamu ya mopao mabe mso peut etre oyo biso tomonaki yango mabe tolinga yango etikala entre famille po mso papa pe avandisaka pe bana bana eloko nini bomoni yango te papa cote oyo tomonaki on dirait ezalaki bien te mais tout en etant respectueux soki omoni ke mwana akomoleka na TV akomoloba mabe ya papa ça veut dire que d'une part azwaka education bien te ça veut dire que a devient na education oyo papa apesaka ye na ndako. Merci à euh, Didier Okamo de Birmingham, merci à Gauthier Mascotte, ma, mascotte ya Gauthier, merci à Papi Kabakirikou, Kingo Mwambe, la taille olympique. Je tiens aussi à remercier euh, couple J'aime mon mari, hein, ah, euh, il y a mère Anto Antoufa, couple J'aime mon mari. J'aime mon mari. J'aime mon mari, il y a mère Anto Antouf, le cœur de maître Zéphimou, le véritable boss. Ouais, merci à toi. Euh, merveille na boka mwa banga na ngai. Tant yo ko boka, te ngai na boka. Non, attends toyoka non merveille. Vas-y merveille. Oyo aza mwana le grand mopao donc automatiquement nous sommes les enfants de Koffi Olomide vu son age premièrement te awa nde toza awa à part ata vie na nga Ferrari bakozwa ba age moko te je ne pense pas te aza wana biso te te quarantaine Ana oyebi age ne te quarantaine déjà. Ah ah omoni sikoyo donc zala na ngai na expliquer eloko moko eza très important quand on dit que c'est un papa nous tous nde toza toza ba ange te toza na ba différents familles toza pe na ba mabe na biso il arrive surtout tozwaka ba problème mais façon edikaka biso Peut etre ndenge ba parents misusu ba educaka bana te automatiquement ako bengo ma lokola mwana apesi yo conseil. Nga na frère na nga J3 si Dieu me rappelle et si le grand mopao se rappelle tozalaka na problème moko biso mbale Eddy Diora DMC temoin abenga biso mbale etant qu'un bon père avandisi biso apesi biso conseil eduque donc sa façon de nous traiter ezo meriter tobenga ye papa c'est pour cela on l'appelle tout d'abord papa après d'etre patron. Voilà. Nga G-Love. Esala nga eloko te. Esala nga eloko te. Nalobi ngai naki na quartier latin, toki na chef d'orchestre Fally. Tant Fally aza sous chef d'orchestre te, baye ko recruter Jos Diena. Ah, tant Jos aye, abeta pas même deux mois, ba mon chef d'orchestre. Nayebi te soki prez aza place azali ayebi likambo ayebisaka ngai na podium ezalaka na foire ezalaka kermesse na podium ya skol boye ayebisi ngai na nsima nafandaki na donc prez moto afandaki na kiti mwa mokuse boye ngai natelemaki namonaki ekutu te naye natelemi na nsima bouge ngai ah, mokonzi abinanga oh, vraiment nayebi te quoi eh, moto wana auti mouvement wana ye mouvement batiaka chef d'orchestre yo omoni ndenge nini ngai se ah prez akoma ne chef eh? Akoma ne chef problème eza te. Ondimi yango? Ondimi yango nga se oui prise. Akoma ne chef. OK. Otie ka chef, ye moko aloba akomisa chef, na akomisa ka chef. Donc nangi naloba apparemment quoi? Que il dérangeaka nga te. Ozo comprendre? Il dérangeaka ngai te, moto moko aye sima na nga akomi chef. Po nga nalinga na nga ki chef te. Si si. Nga nazalaka na nga chef te. Ata ata Cowboy akomi chef, na obengi chef. Nibeto ba soliste na biso chef d'orchestre na biso, nabengaka ye chef mais aza leki na nga na age. Poste na ye yango wana chef d'orchestre. Na respectaki tant que chef d'orchestre. Ozo comprendre? Te to chite te. To telemaka kaka boye to mata ngomba ya Golgotha ti soki wapi. Yesu oyemba ngo. Diva bien-aimé, laisse-moi t'aimer. Yoka nzembo na ngai ya bolingo amour. Kolula yo eleki ekomi okoma lisumu. Mosuni ya moto soki baliaka bileye nakoma carnibale nzambe alimbisa ngai nalia oya yo po yo na nga tokoma moto moko lokola mama na bebe na ye na zemi ye Po yo diva ye olongwa kai nano na pongi ye mwa moke fongola motema na moto oyo alingi yo koleka nyonso tu nini oyo osalinga bolingo ekomi otambola ngai na makila motema na nga aga la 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 super na na ye nzambe ya bolingo Petola motema ya cherie atika koboya ngai pete na tindeli ya fiansa ya bwaka te o na ebale nga mawaka mingi ye ye ah, Edith Diora Mondire Monica Falanga Liata Calvin Kakiangala Maître les Zimbabwe ah ouais Maître Kiangala Calvin Le Zimbabwe. Batika kopekisa nga na yo boloko nga nandimi ye liwa naseki lavi na ngai ya mobali nasi nalinga kasi diva ndenge na yo te basi ya kitoko bayinaka yo soki oleki na nzela mpo yo kingo libwa bango bakingo se mwambe bapanzi sango yo yokanaki yo na nzambe gilite kabeya Soki olamuki okokuta na tongo na porte ya lopango ya baboti bayo motema nanga na kasa ya kongo bololo nayaki obonzela yo Elikya na nga epai na yo mon amour tobalanaka yo na ngai samedi nyonso natika komilelaka ntango na yo kaka kombono epai ya bato Ngai nalakisi baninga foto na yo bakomi otuna nga soki ya c'est vrai yoza moto ya Afrika bango balobi yozali carte postale ngai pate oyebunga nzela soki obaloli mpe miso epa nazali bikwa seko Eh, me nalongwe na masumu Julia Feza Kitima. Si, merci à toi, Soferrari. En tout cas, Balobi, faut sécurité. Nali Benga, merci à toi, Merveille Rambo, Ezarande Boye. topesi elengi mpe ezala te ah, ezala te mpenza o oh, carburant ezokota mpe na microsmani nde tosisamba mo carburant Cowboy. Orphelin. Il a comprendre déjà maman nalobi. Ezalaka phase orphelin, orphelin. Eza titre moko ozalaka orphelin. Te. Quoi nazanga nazanga ça Yo ndimi vraiment, yo ndimi vraiment, Manigala okangi moterema, orango, yoroboyi na yo imalele. Mokanda ya poste, mokanda ya poste, nakakoma kozela, zelaka lokola bakristo, nakoya paradis. Azanga papa, azanga mama, azanga ndeko, moto oyo oyo amipesa mimedemeta ye. Otonda ngai molimo, otonda ngai motema meke, eleki mbeka ye. Mami nga nasengi na ngai yo ebele te mbezanga ta tenina dodo nga nazanga motema mpo na ngai esuki se bongo. Yo okomisanga mawa mawa mwana na mingo mwana miye yo okomisanga lokola soda likili ye lolendo nyonso na mai ye aponanga uta nzambe aponelanga na mokili ezali pene na yo Napo na nga uta okenda sheri ekoma ofelina lolendo etaka te zongela ngai zongela ngai mpo nabika nakoya kokoka ye bolingo zonga zonga ngai oyo moninga nali komona pasi izole nali komona pasi mpo na yo e nayebi ke oyebi ke banzembo oyo Mati tuna nini yoka Mati s'il te plaît Mati avant loba omoni bato baotala biso Mati c'est-à-dire ba bato ba, ba c'est-à-dire ba ba fanatique ya Quadra Koraman oyo ba baozela jour le 13 wana bana posa bayoka ba couleur nyonso donc moi je soutiens ma sœur c'est-à-dire faut bayoka voilà faut bayoka Laura tobeti au moins je dirais non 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 trois c'est-à-dire faut okabola de génération en génération parce que bato batala émission nango surtout soki totali ba abonné na yo plus je pense pas ouais. je pense pas que bazaka bato bakalakala c'est-à-dire faut osangisa mwa lelo mwa lobi fait nayebi te Ok, nasenga nasenga ya mwa kala mwa moko ebongo tokendaki lelo bongo mobanga nini Te, te, te. Babanga te. O quartier latin. O makambo. Ouais. Ah. Libala moke ezalaka te o kitisa motema constant moi e eloko yoko momolingo zala na patience mpo molia moma mopepe mabe eleki ye epikoli espoir na ngai ba rendez-vous manque lomata nakomi kobanga Forte ya distance ekotika nga na senye epa na ye Forte ya distance vie d'amour na ngai esuki epa na yo Yaka kozwa no ngai Yoza mon excès qui ne nuit pas Yo tuna na motema mike Love eza eloko ya sentiment Kolinga te ekoma synonyme ya mo Aiguille ya motema ekomi kozonga na sens versailles Admettre na nga cimetière Lomata nakomi kobanga ye Nakufa bolenge Est-ce que nakozwa pepe kimia ya seko Nakufa na bomwana Envie d'amour na ngai esuki epa na yo Mama le Mama le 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 Mama le Mama le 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 Merci Oh vie na ngai Jean-Claude Mambanzo moninga soki asiliki tose partageaki bafo ozalaki mwana malamu Georges Kalume na Paris. Vieux Jean-Claude Mabanzo Mabanzo kopesanga mokongo te yaya Yamba nga envers nalinga yo nalingi yo nakolinga yo kaka Rachel Mateus Shiro ya dodo kosala na nga mabe te. Merci. Georges Kalume na Lille. Guilain Muntu na Paris. Joana dégâts quoi. Babilo moi pesa na basima wana. Yo fonga na désannoncer quand de côté na oko. Aza na bimi nazongi ndako reta moto akotuna ngai sheri alingi na yo kenda sekoponike na sufri yeba motema na ngai eza na maboko ma yo na biso conciliation ya lamour ngai moto bolingo na yo ekomisa ebwele yango ememela nga bakusu balia nzoto nyonso yo merveille kusa kolia motema memela yo nsango ya bolingo na ngai Ali dors mon bébé bébé Ali dors dors bien dans mon cœur Merci, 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 merci à toi, euh, Linda Lala. Merci. Voilà. On va déjà, déjà chuter. moto abetaka mbonga ya katoliko soki abeli akoki osede menamu menamu te alido menamu te je t'adore Bravo, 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 bravo. Merci. Bientôt là, déjà, on va chuter petit à petit vers la fin. Avant de chuter, Une toute madame, dernière voilà. question. Asso Oui. Merveille Oui, Asso, question eza pour Asso. Asso Ferrari, Oui, esprit dernièrement. Okako, on a dit, esprit Okako. Ah oui, qui m'a fumé, mozongisanga vraiment, voilà. Ok. Ok. Bozana, je te salue. Voilà. Salam ebele. Ok, dernièrement, tota koyoka, bah, toyebi te tobenga yango rumeur oyo eza réalité, ke bozwaki bamituka, toyebi te mituka yango ti lelo ezali ou encore ezali kaka barumeur nde toyokaki. Non, baplan ezali, baplan ezali, mais vérité ngai nazwaki te, mais bacollègue oyo bazwaki baplan ezali. Lindalala azwaki plan ezali, J3 ezali, 5 boy. Ah, ya yo ozwaki te, yo na ngai azwaki te, Merveille azwaki ezali, Jelove azwaki mpe te, bon, Joel mpe azwaki te. Te wana sikoyo te wana omoni, omoni réponse wana, omoni réponse wana eza ni ya Merveille ni ya ngai, eza réponse question ufo tuna mokonzi. Non, ah oui, so Merveille akoyeba yango te, eza question wana fo botuna ye moko Koffi Olomide, notre boss wa. Voilà, c'est ça. Non, osalenga eloko te, nayebisi yo, hein. Te, naza na mai na makila, naza na mai na makila, mais soki moni, soki okotaki kati na nga, olinga comprendre ndenge na vivaka. Naza exceptionnel te, naza mpe spécial te, olinga comprendre ndenge na vivaka. Ngai naka sans foutiste. Ngai likambo mosusu bokomona bile e motu so basali likambo kaka ba aopike crise, bomona mina tooseka mpe jour yango. Bon, cinq oboya kotala ngai na palais, aye na palais, akuti mpe na bisi whisky, tobaye mpe whisky na biso, toseki na biso en bonne santé, donc makambo nyonso pepele. Bon, nayebi te kati na ye, ngai na kati na ngai. Papa, papa yebi nde agéraka bana na palin. Eza te ke so papa pele mwana moko neti lelo lobi aza nango mpo azobulele yo. Papa asombelaka bana eloko mo nzela moko te. Oya, nga nayela boulot, nayela boulot ti lelo mpe kaka nayela boulot. Nazalaka na Quartier Latin, nayela boulot, ifo nayemba, nasala mamba minene na latine, nasala mamba minene te. Nga tous les voyages yaka na Quartier Latin nakendaka, mais tous les plein voyage nakendaka na Quartier Latin, voyage nayelaka mpe latino. Nga mpena ntango nayaka latino, nayaka te mpona makambo wana te. Nga mpena nayelaka nano boulot, po boulot nde ebotaka makambo wana. Ouais, mais nayebi ke ekoya ya nango déjà. Voilà, merci. On arrive à la fin. Avant tosilisa, tokende na bambote et puis na question na wana na répondre. Hein? Omoni ba oyo bazwaki baka neti ndala boye, abosana déjà una mpo akokende te, azwaki. Ah non, ça c'est toi qui l'as dit. Aso akokende mpo azwaki te. Ah, ok. Ah, mon papa, ça là, bon. Oui, oyebi te, edi azwa te, aokende. Ok. Bébé Jito akuta azwa aza nango mibale, donc ye kilombukina na kilombukina. Merveille Rambo, on commence. Donc Merveille Rambo mpe lokwa azwaki otikala. Ye Rambo mpe lokwa azwaki. Automatiquement Merveille akokende te. Tunanga pourquoi. Pourquoi? Parce que ye faut atikala po atika kobunda awa. Ah, d'accord. Alekaka na ba TV, Akoyaka apesaka ba mbanga danger. information Ah, banini. ok. Soki bango nyonso bakei Ah, c'est sikoyo une bonne toando yamba chose aussi, nani hein. bobetelaka ata maboko nalobi ya solo Ah non. nalobi ya solo nalobi ya solo merveille rambo bato baotala biso on va finir avec toi. Matika Songo, omoni nde oza wana, nazoyebi biso lelo na face ya caméra, so otie foin dans un mois ngai ake mikili. Nakokende, nakokende mais tuna nga nini? Yo na biso, mambo na tuna, tuna na biso nini? Grand prêtre Agbada, nga nano na bala française, na bando yebi biso sikoyo. Betela nga na maboko ma dimi pardon. So otuni grand prêtre Agbada, le grand Mopao, tuna te le grand Mopao yebi ke na bala française. Comprendre? Donc nga pona de mikili, yoka pona de mikili, na na ba caro grand prêtre ape sanga na makambo tuna nango nakoteka na kei. Pe grand Mopao ayebi. Mais naza moto ya liboso oyo parmi bato oyo grand prêtre Agbada ayebisa nga Didi ora témoin tosala clip ayebisi nga yo na omema mikili. Atuni nga question natika kuna otikala po osalaka ba émission kuna nayebi te prise. Nga nakotika yo te. Soki omema nga mikili nalingi nakendaka na yo nazonga na yo. Image etikalaka. Na lobango. Donc pona nga mikili so naka pona le grand Mopao mais nakenda kala. J'ai fait 9 ans à peu près 10 ans avec le grand Mopao en succès. Na banda na banda orenie ti lelo en succès. Ba frères na nga baza na voyageaka na tikalaka te. Donc soki na okende U Arena eza plaisir ya le grand Mopao. Eza po peut-être le grand Mopao alingi asala nga plaisir. Tu vois? Donc eza concert de la vie ya le grand Mopao eza fête munene akosala injustice te pona bana. Akomema bato omoni ya bakokenda poto. Vie na nga Ferrari avanda wana akenda poto plus de 3 fois. Frère na nga awuti poto akendaka poto. Donc c'est à dire soki ezalaki paradis mais frère na nga ayaka te. Comme ayaka awa c'est à dire eza mboka bien tokokenda tokobeta. Donc voilà. Na bato bazotala ngai souhait na yo sikoyo eza natikala souhait na yo eza natikala kuna promotion esalamaka te. Faut nasala promotion kuna presse ka Ken mpe nakendaka azongaki ah bon nakokende nasala promotion kuna kasi donc voilà bato balingaka nga bato balingaka ngai napesi mbote napesi mbote na le boss ambassadeur vote singa l'homme en diamant ve na ngai oyo atikaka nga te dollar ndeti na film napesi mbote na ye moko le boss poison kasereka de Jobourg kas kasereka poison Akomema delegation ya South Africa na tali mopanzi na moni vie na nga osomite autorite DM David Mangaya très puissant na moni grand prêtre de prêtre po nasilisa vie na nga Adam Ngumbu première lettre ya yambo na moni David Longo Nene Consalves vie na ngai Landu Muzinga mokonzi ya reine merci beaucoup Nene Consalves. Ouais, donc 3 K 3 ah bon ok bon Ah, mikili confinement trop palais tozala bima te ah kutu bobima me kuna tozala bima te. Te merveille c'est mon frère ayebi donc c'est la famille donc ye ayebi tobeta ne ba place moko boye neti lelo na soir toza na coco jambo donc voilà quoi mais pour vous dire que na bandi nano kombo moko vieux Claude Jean Claude Mabanzo vieux Jean Claude Mabanzo donc Africa Center business vie nanga Claude Mabanzo mbongo contre mbongo donc est égal à mbongo eh dégâts Jean Claude Mabanzo donc vraiment voilà ouais Jean Claude Mabanzo voilà voilà donc mbongo contre mbongo voilà ouais est égal à mbongo ouais et puis na bosa te Babillet misato ye na momi na bana. Ok. Christian Bombolo VPP déjà ba billet. Christian Bombolo. Ouais. VPP déjà ba billet fait ça là petit na plaisir. Donc tozo ya wana, tozo ya wana. Ve na nga Lita Chamala. Honorable Alita Chamala na bosani Cécile Bilonda. Merveille tika ye abwaka nano te kasi ye Bilonda la beauté. Ah, Cécile Bilonda. Voilà. Voilà. Ferrari botika ye abwaka. Cécile Bilonda naloba te. Montrer bato bakoma na bango 10 te, faut basunga ye. Voilà, merci beaucoup. Yo moni na peso ebele. On va s'élever. Tokomi. En tout cas, oh, vraiment, faut na sa selfie quoi. Bopianga chombo quoi. Pianga téléphone na sa na sa selfie quoi. Chris Mani, vidéo, vidéo. Bio, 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 bio. Changa chaud. Changa chaud. Ça va congolais. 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 Mati congolais. C'est congolais. Calmement. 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 Jean-Claude Calmement. Oleki bango. Calmement. Eh, Laetitia Kuya. Liboka mobali go. Eh, liboka mobali go. Calmement. Doucement. Calmement. Jean-Claude Mabanzo. Doucement. Oleki bango. Te mais tosisa beauté. Tosisa na bado quoi, bado vraiment quoi, bado. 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 Bana batimba. Bado. Eh, petit poisson. Bado. Tu manges à la maison. Bado. Eh, non, non. Bado. Oui, mannequin. Bado. On va chiller. Tout le monde est chillé. Tout le monde danse. Bado. Bado, bébé. Bana bayokaka te. Bado. Bana batimba. Bado. Petit poisson. Bado. Jean-Claude Mabonza. Bado. Bado. J'ai l'essentiel et TV. Bado. Aïe oh. Faut s'abonner massivement chez l'essentiel TV. hein. C'est vrai, c'est essentiel, la musique. Papa lingaka mama ye, papa lingaka la- papa Jean-Claude Mabanzo Mongo contre Mbongo Kimbu Star 100% Loboka mobali eh Loboka mobali go Loboka mobali ko Micheline Miagazaza Loboka mobali Makengo Boys Doucement Jean-Claude Mabanzo Calmement Doucement Micheline Miagazaza Euh Doucement Téléphone, téléphone, vraiment, quand ça selfie, na ngai quoi. Bopianga téléphone go. Bopianga na téléphone, na sala selfie vraiment quoi. Junior Sente ya quartier latin. Joël Sente ya quartier latin na Matika Songo. Vraiment bo filmer ngai na tia na statut vraiment quoi. Yoka biloko oyo. Eh, yango kobeta na U Arena. Obala ntuka ye. Aleka liboke ya ntuka ye. Eleka liboke na ntuka ye. Yoka yoka yo. Ye ye. Yango oyo biloko se. Ye pesa makambo. Oh, mirabo. Atula bor, mirabo. Elenga liboke na ntuka ye. Elenga liboke ya ntuka ye. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo.